Gratuité de l'enseignement, oui, ezali vraiment eloko chef de l'État ye moto alobi yango te, mais ezali constitutionnel. Mais lelo oyo, qu'est-ce qui s'est fait qu'aujourd'hui oyo lelo ke baenseignant bazopesa secours kitoko te? Tozala na esika, tozala na souci ya peuple, tozala souci ya Congo, tozala souci ya mboka na biso moko, puisque ennemi ya Congolais ekomi kaka Congolais ye moko. En tout cas, esika tokosenga bolingo ezala mpo esala malamu. Merci. Na kati ya toujours émission oyo, nayebisa bino ke tokosolola likambo oyo etali baconflit coutumier. Tozalaki na mwana mboka Embo Mark ya Likibi, oyo azali chef coutumier ya Kipoko 1. Aza vraiment kose lamenter na badésordre oyo ezosalama kuna na mabele esika avandi. Bachinois bakomi kowela mabele ya Congo na mwana mboka oyo azali chef coutumier. Et puis tout esalamaka, ezala mwana mboka moko oyo bataki biso kombo na ye, azalaka kuna, mwana mboka Bilolo. Ye azokotela bachinois, azopréféré ke badétruire bandako bacongolais basombaki, bakino bacongolais basombaki officiellement mpe chef coutumier, pour avantage ya bachinois oyo même chef coutumier azoreconnaître bango te. Kaka na kati ya émission oyo, bokolanda comment est-ce que chef coutumier azosenga na ndeko moko aza na église monene awa na kati ya ville province ya Kinshasa, oyo alobaki akende kozwa 1500 hectare asomba kuna, bazoreconnaître yango te. Bachef coutumier aza kointerpeller yo, mwana mboka oyo aza pasteur monene, kombo ekoyokamaka na kati ya maloba ya chef, mais okei kozonga epai na ye, bovanda, bosolola, olakisa ye 1500 hectare osombaka. So osombaka yango officiellement, akopesa yo yango, mais soki osombaka yango te, en tout cas zonga, bosolola, mpo kosamba kosamba na mosala Nzambe na bachef coutumier eza malamu te. Tokende d'abord na niveau ya régie, babalisa so élément oyo totala, et puis tokozonga juste après. C'est parti, la régie. Via Kipoko eza normal ya kotambola ndenge yo oyebi wana, ndenge via Kipoko ezotambola, mabe eza te. Ngai nalobaka yango à maintes reprises, boyaka ke DG n'est pas un chef na Kipoko. Deuxième, mama naza moto ya Bwantaba na groupement Mbankana. So oyebi mboka moko babengaka Mbankana, kolongwa na biso awa te kuna, d'accord, eza na commune ya Maluku, mais ezali un peu éloigné na ngai. Nga groupement Nguma, so oleki Nguma, okomi groupement Bu, oleki Bu, okomi Mbankana. Moko ekaboli biso na kati Bu, ye aza na droite ya Bu, nga na gauche ya Bu. Nga naza groupement Nguma, le premier groupement dans plateau mobimba Bateke, c'est Nguma. Nga na ye toza na problème te, mais azali mwana, soki azalaki mwana moko ya botosi obi akolaki na tata oyo abota ye ya solo, alingaki ayeba ndenge Kipoko ezali. Kola Kipoko yango ezali nani? Kombo Kipoko eyaki ntina nini? Banani bayaki na mboka yango Kipoko? Bautaki wapi? Mais lokola aza ne ndenge wana, kaka kaka ekeko Nzambe asala, azotambola, azomonaka aza motu, mais mpo na ngai na konsideraka ye aza motu, aza nyama. Kipoko eza na kimia. Kota nécropole eza mabele na ngai, motu ngai na kowela ne kuna azali te. Nzambe asi atia bandelo te. Nzambe akabola deja mabele. Rivière Nko wana oyo euti na Lac Bleu na ngai nke esika ndelo na ngai ezali na commune ya Maluku. Soki na ngambo ya commune ya Maluku, okokatisa epabo te na ngambo ya mai wana te. Soki kasi na ngambo mai wana, soki ngai namoni, nakokangisa, nakangisi yo so prison, oke prison, mpo nga moto atiaki ndelo. Ezali ndelo bakoko batika, ngai te. Nga mpe na lokola nazali, nakokatisa na commune, nakokatisa mai te, nakende kote na Maluku na ngambo ya mai wana, nakende kopesa moto espace. Soki ezali te, nakolobaka espace eza te, ou bien nakokende epa na ye, nayebisi ye Gode, mwana nga Gode, nièce na ngai aza na commune na Kimpoko 2 na commune Maluku. Ngai naza, nayebaki moto aza koluka mabele boye, epa na ngai ezali te. Soki epa na ngai ezali, balakisa ye, akoya moto wana mpe ake, balakisi, azwi mbongo na ye, apesi ye. Soki akopesa ngai, apesi ngai. Soki mpe akopesa ngai te, eza droit na ye, eza obligation te. Naza ndenge wana. Sinon naza na problème, nécropole eza na makada mabe na ngai Kimpoko 1, académie de la police eza na kati mabe na ngai Kimpoko 1. Nga so nakendeki kuna, ezalaki kaka mpona akendaki koaccomplir devoir ya commission. Sinon je n'avais même pas le temps d'aller là-bas, pour commission esi eyaki, basala makambo nyonso esila. Parmi les chefs retenus oyo ebimaki na journal international, nkombo na ngai ezali chef Kimpoko 1 Emboleki Mark. Eza bakomi mibale te. Commission kaka tala baza na posa ya mbongo te. Lelo soki oyo opesi nga mbongo nakoboya te. Nakozwa na nga mbongo na nde mpo nga moto nayi kosenga te. Yo moko moto oyi kopesa ngai. C'est ça. Soki nakende na commission kaka mpona kokokisa mposa na bango, baza bato babengi, il faut bamona ngai, bandima ke non, aboyaki te, il n'a pas refus, ayaki ko se présenter. C'est fini. Décision ezali po po euh, euh, nini na biso justice na biso na bakonzi yango ya la police na ya nini to bakoma na bango kaka kolia bambongo na lisusu likambo ndenge ezali ke likambo eza boye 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 qui a droit qui n'a pas droit bango kaka soki opesa mbongo alalisi na likambo ale mbongo na ye soki opesa mbongo alalisi mais ayebi ke likambo yango bapesi nga mbongo eza droit ya un tel il faut tosala nini tokokisa posa wana mais bango ekuna epa bango ezalaka lisusu te yango namonaka kutu so likambo na ngai ezali omoi nde coutume ese bakoko liboso bazalaki kokende so likambo bazali kokende leta sika bango na bango bavanda kati ya mokwa mpe bareagi likambo esili mpe bazwi solution. Mais pourquoi pas na ntango na biso mpe basage bazali bachef coutumier ya sage sont des jeunes mais baza sage bakoki mpe kotraite problème na ndenge ya coutume mpe batraite likambo mpe esili mpe bazwi nzela. Mais yo okima mbango epa leta, oyebi leta azali fin, ye moto asilisa makambo nyonso, okimi epa na ye solution moko eza te. Deux fois trois fois successive solution ezali te. Mais nasala nini? Il faut naluka bakanga yo, nakende siko na ndenge okanga bakanga yo. Tika eloko wana, yo oza na droit te, olingi kotika te. Tika eloko wana, oza na droit te. Bana bafunda ngai na commission, seza bango ngai nakende kofunda bango na commission, bango bato bafunda ngai na commission. Bayebi ntina lipoko te, bayebi ntina mboka te ndenge ezali. Kaka lokoso na bango kaka mpona nini te nafunda mpo ngai babenga ngai chef, nabanda koteka mabele epai na bango ezalaka eloko mosusu eza te na bango ya solo. Oyo olobi eza solo. Soki bazwi parmi bango moko be mibale, bazwi bango, il faut bakanga bango, bakanga bango, bakenda kose retrouver na prison centrale, ata 2 ans 3 ans na prison centrale wana. Mpenza nasalaki yango ya solo, nakowangana te, je l'ai fait papa. Soki ngai soki bayebi baza bandeko na ngai, bayebi ke ngai nazali chef, il a fallu baya epa na ngai na babétise bango bazocrie. Il fallait baye epa na ngai, bakosenga ngai pardon, baza bana, na kopardonne bango. Mais eza te ngai nalongwa nakende epa na bango kuna mpo nakende kosala nini? Mboka na bavandela mboka na bango te, eza mabe na bango te, mabe na bango eza bwantaba wana, eza mabe na wana, ezaki po eza mabe na ngai, eza mabe na ngai. Nazali mpe na droit mpe soki namoni moto aza na mbongo, apesi nga mbongo, nateki na bandako na bango nyonso, nateki yango bango baka moto moto azonga na mboka epa mama na kota. Nga so nazobela tolo na kipopo, ezali mboka mama na ngai, esi mama na ngai abima, mama na ngai azali liyebo ebima na mabele ya kipopo. Kimia yo koluka nga moto na motie so kimia te, yo moko nde okoluka kimia. Soki otambolaki mabe, luka ochange, tika mabe oyo natambolaki nango, luka malamu. Soki oluki malamu, ovanda kimia. Mais soki ozotambola mabe, baza kocorrige yo ke eloko oyo osalaki bona boye bona boye eza mabe, mais yo olingi koyoka te, olingi omasa mapeka, nga mpe nakomasa mapeka. Soki totala nga na yo kolo mabele nani alingi mapeka, nani akomata likolo ke mosusu ekita. Solution ezali, solution na bango ekomonana. Tala bango na caméra. Solution na bango ekomonana, solution na bango ekomonana. Oyo ngai nalobi ekotikala 1 égale 1, ekotikala ndenge solution na bango ekomonana. Bachinois baza na mabele awa te, bachinois basi babima na biso, bakende kobuka bandako bato. Eza kaka bato na biso, kaka biso na biso bacongolais motema mabe, eza bachinois te. Akende pa chinois, chinois apesi ye 100 dollars, kende kosala boye, ye mpe ake ake kosala. Yo komona chinois ata mokolo moko abimi na esomi boye akende kotambola azobuka bandako bato? Jamais. Ezalaka bacongolais, babiso na biso bacongolais bato tozosala, toza komimonisa mpasi, komimonisa mpasi. So oza na posa eloko, kende pa moninga na yo, pa ndeko na yo, tana aza na posa eloko boye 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 boye, soki ezala kopesa yo. Mais yo oleki na nsima, na nsima mpo couvrir bachinois, oleki na nsima mpo bachinois bazali wana, mpo balobaki bachinois batuki kobuka te. Eza bachinois te, ezalaka biso na biso, bandeko na bandeko na biso bakongoli, bato basa biloko wana. Oyo wana un colonel, un certain colonel, un certain général atindi ekende kokende kosala, kokende kosala. Bango mpe bakei kosala mpo oza général obi oza colonel. Colonel mpe bakangaka ye, général mpe bakangaka ye. Ye colonel atindi, ayebi ndenge bachinois bazwaki place yango. Nani apesaki bachinois place yango? Oyo bachinois babetaka toki mabele, bachinois basombi epa nani? Bana acte de cession ngai napesa bango, nga kolo mabele. Bachinois biloko mpe basalaka wana, ngai nayebi yango. Balobaki batongi université agronomique. Eza université no batangaka lelo mbula bino batongi université yango. Bana combien babima wana université wana? Po tomona ke oui, bawuti na université bazwi ba diplôme. Banani? Matière nini basalaka wana? Ba bombe, obi ba grenade, obi minduki. Nayebi te, nga kolo mabele. Awa mpe eza frontière. Baza na frontière. Président ya République ayaka wana kovanda bango soki 2 jours 3 jours azali wana Félix. Oyo eza na mitema na bango. Nyonso eza na liboma moto. Oyoka solo soki asumbi. Soki asumbi te oyoka solo te. Makanisi eza na bango toyebi yango te. Na ye ministre basengisa aya kotia bango wana. Eza mabele basengisa. Ya kotia bato sans kokuta na chef coutumier kolo mabele. Kaka po oza ministre. Oye ko planter bato. Bato yango epa bakuta pe baza bandeko na yo. Sinon aza ndeko na yo. Mokono ye yeba ye abazengisa kino zwa 2 hectares ou bien 3 hectares ba chinois kino tonga kuna. Ba na kende kokutana na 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 secrétariat général na na Barumbu. Kokutana na Dunia. Directeur ya kuna. Oyo bato bayaki première fois kotia ba limite na kati na esika oyo. Bango bayaki batie ba limite pe mokolo wana gouverneur Kimbuta pe azalaki présent na kati ya terrain. Bazali ba limite. Alors ntango ba chinois bake kofuta bango, bake kopesa bango mbongo bato oyo mosusu oyo baboya bake kopesa bango mbongo, bamoni limite batiaki ya liboso wana eza mambo mabe, il faut bawela ba chinois bapesa ba chinois mabele mpo bango ba bénéficier so basala nini so basala nini ngai nayebi te. Bato mingi bayaki kaka bawuti secrétaire général bayaki abasaki limite mokolo yango ezalaki population conservateur directeur ya bureau du président sortant bazalaki na kati ya terrain basali esi bato wana baza mayele te bango nde bato ya siko balingi mayele alors tala population bavanda nye bakisa mitema na bango so moto azolamba ngai moto azolamba pondu oyo ebelaka liboso ngai ngai pondu il faut okitisa motema olamba otia mafuta otia biloko ndenge na ndenge mpo elemba babavanda nye nga mpe nabosani bango nakolakisaki ngai naza kolobela solo bachinois bakotika espace wana bakotika kaka na clôture na bango wana ndenge clôture batonga wana esika ndako na bango ekole wana eza so mpe ekole so mpe nini nayebi te soki atelier nini basalaka bafabrika nini nayebi te ekotika kaka na mipanzi wana nyonso to eza mabe te na kili te ebale eza mabe na ngai eza bachinois te nga toza na relation moko na bachinois te napesa bango mabe naye mpe bango kutu te mais un certain monsieur azali wana komona bilolo ye moto aza koantete bango bilolo tala bato mosusu aza na nzamba kuna azwa mabele bana na ye na kipuku na yo wana yo okende kozwa 1500 hectare yo moko 1500 hectare nga nateleki mabele wana yaka tokende kosala bamesurage kuna toyeba 1500 hectare na yo wana soki osombaki yango mbula nini soki nani atekeli yo mabele wana 1500 hectare yaka na mikanda daa na bano mikanda nalingi koya yango te yaka na mikanda natala soki eza 1500 hectare bake bajumete baye bamesure soki eza 1500 hectare ya solo problème eza te otika na mabele na yo mais nandimi te ke okozala na 1500 hectare kutu kimpoko eza moke okoki kolonga wa te olanda meme main nsele 1500 hectare yo moto moko ozwa 1500 hectare na mbongo komi osombaka na me kaka bango te kaka bato wana oyo oyebi wana kaka bango lokola lokola ayebi ayebi na bagénéraux na baministre na banani nani yango nazo sikoyo azolinga meme azomela ngai na afundi ngai na 4 mairie nakei kose président nalobi ngai alobi ngai nalingi azwa mikanda na ye nyonso asomba mabele wana aya nango epa na nga oyo asali eglise so okati mai ya njili shekina ye toza na état de droit tanga kombo na ye ndi oyo ye nde 1500 hectares eleki monene na mboka meme eleki monene na mboka olunga te okokoma depin leka depin pusana 1500 hectares osomba ngo epai nani nani atekela yo 1500 hectares wana pa mpe azondimaka aza pasteur pasteur wana wana pasteur nini bapasteur bazosala baventure na bazosala bato baventure bango wana te toza na état de droit tala caméra na sema message na bakonzi bapasteur bazosala bato baventure bango wana bango wana ye nde pasteur dio ye 1500 hectares tokende tosala mesurage alingi te yaka mpe na mekanda na yo alingi te. Donc ye alingi azwa yango par force 1500 hectares. So, étant que chef un 1000 hectares eza na combien de kilomètres? Soki aye na mikanda na ye te, alingi mpe bamesure te mabele wana mpe akozwa yango te. Akolanda bato batekaki mabele wana, akosenga bambongo mpe bato wana. Na epoke na ngai oyo nayebi ke aza na mabele te, soki azali d'accord, ndongo ngai naza koloba, aya na mikanda na ye na bagéomètre, tokende tomesure terrain wana na baagent ya parquet. Biso nous ensemble toke bamesure terrain wana te, esili nde toyebi ke oui, eza mabele na solo 1500 hectare wana. Mais soki te, eza maloba oyo soki azwi mbongo, ake kofuta avocat kuna na cadastre, bakise mabele oyo ngai nasombi, nasombi 1 hectare, 2 hectare, ake kuna, au lieu de 2 hectare abakise 4 lisusu, ekomi 6, mpo azofuta bango bango mpe azokende komia mikanda ezanga na motu na makolo, bakise bazero, basima bachiffre bongo. Soki aya kobeta tolo te, akende na mboka na ye. Soki aza motu ya wapi, soki mpe motu awa, akende somi mabele kuna, akende kosala misala kuna. Mais awa na ngai na mpoko te, ngai naza na problème motu te. Papa, nalobaka yango très bien. Ngai nayaki Kipoko, nazwaki bokonzi ya Kipoko mpona kobotola bato mabele te, non. Motu soki asombi mabele na ye na voie normale, akotikala mabele na ye. Nakoyebisa na bana kuna, bokometa botouche mpe mabele wana te. Aye na mekani, totali te, aza na voie normale, oui, eza espace na ya solo. Toke, tomoni yango eza espace na ye, esili, akosala misala ne calmement. Mpo na ngai nalobi, bato bazwaka mabele kota bachinois, bakozongisa bango na badroit na bango. Moto nyonso akotia na mabe, akozwa mabe, akosepela. Bakisa mitema. Oyo ngai nalobi ekotikala ndenge wana. Nakokende gauche à droite, so mabele eza te, nakoloba mabele eza te, mais nayebi ke nakosala tout, bakopesa bango baparcelle, bango ekozonga mpona sina mela masanga na bango, nalia un franc na bango, bakozongisa mabele na bango. Très bien, merci beaucoup, chef. Voilà, merci beaucoup. Bolandi elema wana, comment est-ce que chef Marc a promettre na ba oyo babuka bandako na bango ke bakozwa bisika na bango, bakozonga na badroit na bango, mpe asengi na mwana mboka aza pasteur ya église Shekina, en tout cas ameka kotala po alingi te ke base tiraillane.